la bandelle 19, c'est à la sueur de ton visage que tu mangeras du pain, jusqu'à ce que tu retournes dans la terre d'où tu as été pris, car tu es poussière, et tu retourneras dans la poussière. Amen. Nzambe apambola biso, puisque ya lingi tozala kati na oyo esika. Tokoti na loba na Nzambe, lelo na pokwa lelo, tongai tolobela la mort. Liwa. Amen. Liwa. Tozolobela liwa. Mais liwa eza nini? Liwa eza bongo kozanga bomoi, kozanga pema. Donc mutu aza suna vite. Et tango mutu aza suna vite, akomi bongo na étape. Oh, tango Nzambe akreaki Adam. Bible lobi ete tango akreaki Adam, asalaki ye forme. Tango asalaki ye forme, atiaki ba détail. Amen. Omonde misu ezala kitoko wana. Masala misu ezalaka bien. Zolo na ataya ngo pena très bien. Eza œuvre Nzambe. Pona ko créer yo nanga. Nzamba komaki un artiste. Soki oteni na Bible, balobi ete Nzamba lobaki. Tango alobi nyama bimi. Tango alobi ndeka bimi. Tango alobi banzete ebimi. Tango alobi likolo ekabwani. Likolo musu ekoma pata. Mususu etikali na se ekomi mai. Na kati ya mai tango alobi aseke bimi na kati ya mai. Nde mabele otozo nyata. Mais pona ko créer ngana yo, Nzamba changea ki formule. Akoma ki un artiste. Afin ka façonner yo. Asalo kitoko zana yango. Tango nyonso kotala miroir. Esengelo kumbisa Nzambe. Bible lobi ta créé sur la image na ye. Donc je crois Nzambe abandonné comme itala. Ne azopesa détail. Ne keko oyo asalaki. Tango asale keko apesa détail tout. Biloko nyonso zana manzaka tout. Koboso na te na kati ya nzoto. Tuzala ba organe talebele. Ba dom talebele. Na kati na biso oyo ezo travailler. Donc tant ce qu'on est ensemble. Makambo Nzambe asala na kati na nzoto na biso. Investissant na kati na biso. Asuki kaka na forme te na suka atie pema. Bible lobi dans atie pema. Nde mutu akomi une âme vivante. Nde mutu atelemi akomo tambola. Alléluia. Nzambe créé biso. Mais Bible lobi ete na désobéissance à mutu. Nde sikoyo tokomi bato tokomi kokufa. Nzambe afasona biso. Toza kitoko. Et Nzambe aza na susi na biso. Nzambe aza na amour na biso. Hein? Obita musuba tusolo barete ah na mona ndiye Nzambe ayelinga te. Wana ezalaka makanisa mutu. Tango pression e makasi. Ba problème e makasi. Okomi komitala nga pena ah. Mais ndenge ni bonazo lela Nzambe ayoka te. Nazo prier Nzambe omona ngai te. Mais en réalité Nzambe azomona yo. Amen. Nzambe azomona yo. Ayebi problème oyo so tungisa yo. Ayebi problème moto nyonso so kanga ye ayebi yango. Mais Nzambe ayebi pourquoi. Azotala yo na ndenge nyonso tambola. Et puis makambo oyo akanga eza déjà. Mais ye moko ayebi. Tanini. Esengela kutala moto moko. Afin kakoma apese solution. Tanini. Oyo akanga. Afin kakutala moto moko adressé. Oyo aza courbé. Alléluia. Donc nous avons été Nzambe a créé mutu. Tango a créé kingana yo. Basala keloko bakobenga free will na anglais. Donc a créé biso na liberté. Liberté à nini? Liberté à choisir. Alléluia. Nzambe a créé la liberté. Liberté à choisir. Nzela ni longo tambola. Aucun de sud to south. Aucun de gauche to droite. Tant à créer yo. Nzamba linga kite. Que a opposé yo. A ta obligation moko likolo na yo. Mais à créer biso na free will. Liberté à choisir.
Ndenga ko vivre. Liberté à choisir une direction que token. Liberté à se diriger. Liberté à lire. Liberté à sala. Nous sommes la création qui a un amour. Et ceux qui ont dans l'iwa. 4 sortes de l'iwa autocolobela. Dira un message oyo. 4 sortes de mort et années. Il y a des morceaux de colobela, ça bon mort physique. Il y a même la mort spirituelle. Il y a mis ça. La mort éternelle. Puis il y a mis Yasuka. La mort du baptême. Amen. Pour Bible les autres été. Bateau va yambi Yesu. Baza crucifié na ye. Kuna na 4e point. Yamoto olobela mingi. Liwa oya baptême. Tant va battre Sarabiso. Et ça, liwa moko ezalaka déclaré na kati. Yamoto kolobela. Mais tout ça, notre première mort. Liwa liboso. Ezalaki ete moto ambengaki yango na vie na ye. Liwa liboso cause na ezalaki bongo désobéissance. Koyokamela Nzambe te. Tango Nzambe apesi moto free will. Liberté à choisir. Liberté à kotambola. Motosko a abusé liberté wana. Bienvenue le Seigneur. Liberté nyonso to ba pese pas moto. En effet, comment ça l'appelle liberté te. Alléluia. Dans mon pays, moi, liberté, on connaît Tesco. On peut si liberté, dans laquelle il va bloquer la Tesco. Mon pays, liberté, qui la Tesco, on somme l'eau. Il peut se faire que moi, la table accueilli, accueilli et l'eau. Mais la liberté, on peut s'acquérir. On a mis dans mon bon, quel est le Saint-Esprit? Liberté, on peut si moi, non? Moi, on va dépasser liberté, on a qu'un Saint-Esprit à quel moment la freine d'Inaye. Alléluia. Et comme liberté, mon corps est à ma paix. Donc, en effet, nous avons appelé ça liberté. Mais liberté, elle est accompagnée dans l'ibéco. Elle est attachée dans la liberté. Il y a notre obéité. On commence à la libre. Il y a qu'à choisir. On commence à la libre. Il y a qu'à tambola. Libre à colia. Libre à cosa nyoso lingi. Mais la souka na yango. Na sima liberté wana. Et ça la loi moko etelema. On peut dépasser. Donc soit awa. Péché et ça dépasser la limite. Alléluia. Donc dans la liberté. Mais liberté on est vraiment dépasser. Nibeko on zambatia. Naka oyo. Totangi ete tango baliembuma. Nzamba so akoluka bango na jardin d'Éden. Adam oza awapi. Adam abatamaki. Pourquoi abatamaki? Akomaki conscient. Et tabuki mibeko nzambe. Et tango abuki mibeko nzambe, c'est ainsi que liwa ya liboso eye. Mort ezalaki physique. Bible lobi ete, mais tu sais là, azalaki moko bokitani ya Adam. A vécu pendant 969 ans. Nasé na mokili oy. Si quand on calcule mais tu cherches na biso. Amen, amen, amen. Donc calculer na biso. À cause de ma bé, à cause de ma soum, dépasser la limite, dépasser la liberté. Oh, nous avons appelé ça biso. Liwa eye. Tango aliembuma. Bible lobiete. Adelo kono saliboy. On peut souffrir. Qui nous causons à la scène à ma belle. Et pas yo au outa. Place toi là. Liwa est déclenché. À cause, il y a qu'au passer limite au montant. Ça a dépassé qui limite. Liwa intervenir. Liwa à liboso. Et ça a mon souvenir d'autres. Intervenir à cause. Il y a beaucoup comme il veut dans la Ève. Amen, amen, amen. Alléluia. Tant que l'on va être. Va faire une liberté. À cause de l'amour. Alléluia. N'est-ce pas l'amour est dans la liberté? Nous avons créé un biseau. Après son liberté. Pour y avoir d'abord un amour. Et tant qu'on a créé un biseau. Après son liberté. Pour l'amour, na ye moko. Pour l'amour ou la biseau. Alléluia. Après son liberté.
poto linga ye nzambe to love him. na mitema na biso afanda With our hearts, he said, atambola na biso to walk with us. mais sikoyo biso amour wana But us that love, tokomo dépasse na yango limite we just placed the limit. apesi biso temps He's given us the time, ndenge apesaki Adam na Eve as he gave Adam. apesi bango temps He gave them time. soki oremaka omona ete If you remark, bible elobi ete nzambe ane kovisite bango God was visiting them. balobi na poko ayaki He said, and then azotambola na jardin d'Eden I was walking in the garden. donc ça veut dire que That means Adam na Eve Adam and Eve, bazalaki na nzambe te na kati na bango they didn't have God inside of them. alleluya bazalaki na nzambe te na kati na bango They didn't have God inside mais nzambe abone kovisite bango of them. God was visiting. bazalaki na saint esprit te They didn't have it was not there. alleluya esprit ya nzambe abone kodemere na kati na bango te The Spirit of God et saint esprit eye and the Spirit ntango yesu amati when Jesus ne saint esprit eye that's when mais bible elobi ete l'esprit de Dieu était au commencement the Holy Spirit was in the beginning. bible elobi ete esprit de Dieu ne komufa likolo ya mai donc parlant tokocomprendre ete From there we na kati ya Adam na Eve in bazalaki na molimo ya nzambe te they had the mais nzambe abandaki koya but God was coming. kovisite bango na kati ya jardin d'Eden Visit them there. mokolo wana That day ntango babuki mibeko ya nzambe when they broke the ntango law, sikoyo nzambe aye when God came comme d'habitude like aya normal kovisite bango to come and visit them, esika atiaka bango where he put them, baza lisusu te they are not there. bible elobi ete babatami Bible said they hid. alleluya nazoloba na moto moko ete I'm saying to someone, lisumu say, eza na kapasite ya kokimisa moto liboso ya nzambe to write lie oyo nzambe ayebeli yo the way that God ntango put you, lisumu ekoti when sin comes, ekokimisa yo it will make you run away. ekokomisa yo obatama liboso ya nzambe It will make you moyen have power. okosuporte gloire ya nzambe eza te There's no way you can naloba na moto moko ete I'm saying to soki someone, ozalaki bien na vi na yo if you were ozoprie bien you're praying well, ozotanga liloba bien you're reading the mais word of soki God, osala attention te but if you're not okometre careful, lisumu you commit a sin mpo na koprie epai ya pamba to pray, okóma na problème you'll have a problem. priere moyen fane na yo susu ekozala te The prayer will not priere save ebanda you. kokima nzoto na yo Prayer will ebanda kokima ame na yo it will ebanda run away. kokima esprit na It yo will run away from po you. ete osumuki Because you ntango have nyonso sin. olingi opusa na présence ya nzambe Every time you want to go oprie closer to God, ozoki kose sentir ete no naza digne te you feel like you're not ozoki worthy. kose sentir ete no condamnation na kati na yo pourquoi mpo otikaki lisumu efana na kati na yo Because you let yango esalamaki na Adam na Eve That's what happened to Adam. bakimi bakoki kosuporte nzambe te They ran away nzambe from alobi na God. bango boza wapi alleluya Where are you? moto moko azalaki liboso ya nzambe Someone was baproblème ekoteli ye Problems came. baproblème ememi asumuka sikoyo nzambe azoloba na ye Now God is mwana nga oza wapi my child, where are you? mwana nga obatami wapi My child, where have you alleluya ata bakimi na présence ya nzambe Adam ran away from the presence of God mpo basali mabe because he had done well. c'est ainsi que bana nzambe mingi bakokima na présence ya nzambe That's why a lot of people run away from God. bazosupporte sur présence ya nzambe They te can't support the presence of God. bien aimé seigneur esika molili ezali Where there is darkness, soki lumière eye if the light comes, molili esengeli ekima the darkness is meant to go. amen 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 esika molili ezali soki lumière eye automatiquement makambo fo échanger If there is darkness, where light Yango no komona. automatically is meant to go. soki osali erreur If you do make, okwei na lisumu you sin, kopusa na premier na nzambe to go forward, même na baprière na yo even in your prayers, même na kotanga bible even if okosentir ete makambo échange you will feel that things have ntango olingi opusana when you move forward, akoya meme koakize yo they will come to yo you. mpe olingi osambela You want to nta pray. makambo wana osalaki Look at the thing that you yo done. mpe olingi osambela You want to nta pray. ndenge otambolaki Look at how you walk. yango wana That's culpabilité what it is. mpo ete lisumu ekoti na kati na yo Because sin has ekoma okimiso liboso ya nzambe it has made you run away from God. alleluya me naaloba ete I'm saying nzambe aza na ta ya grâce God has the time. toza na ta ya grâce We are in the time. pusana pembeni na nzambe Go forward to God. amen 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 bolingo oyo nzambe atiaki na kati na biso The love that God has put inside of us, akreaki biso na bolingo wana He created us with that love afin ke tolinga ye so that we can love Him na motema mobimba with all our me heart. ntango tozolekisa bolingo wana But when we put Naza that love, libre and we're free ya kosala oyo nalingi to do whatever they combien want. de personnes How many na kati ya people bafi na bango in their lives, oyebisi etika boye they said, stop eza saying, nzoto na nga it's my body. na kosala oyo nalingi I'll do what I want. kokende nzela wana te To not go that way. etali yo You te say it doesn't naza matter. na responsable ya vi na nga I'm responsible of my oyo own na life. kati ya bible bible ezoloba ete nzoto na yo eza ya yo te Your body is not mais eza ya yours, nzambe but it's of God. voilà pourquoi toza na liberté mais eza mpona makambo nyonso But te it's not for à everything. cause ya liberté Because of the c'est freedom, ainsi que adam that's how na Adam eve balie mbuma and Eve ate the etango balie fruit. mbuma And when they ate the fruit, badéclenche la mort they liwa oyo ya nzoto the death of the body, liwa
Oh, il y a Mokili. Oh, Moutofa, qui était Mokili. Oh. the death of the world, Ah, qu'elle est de l'autre côté. to go to another Et place. tant que l'Iwa waneye. And when that death comes, Quand quand ça te dit que l'Iwa yé. don't think because Et te makambo esili. things are over, Bien aimé. beloved, Na likambo liwa. in the things of death, Ba te bele bazaka la confusion. a lot of people are confused. Ba religieux bele bazaka la confusion. There are a lot of religions that are Oyo ba religion mususu ono soto kufi. Yes, some other religions when Oko they s'incarner. you will reincarnate, Okomi ndeke. you become a bird, Oh, komi or mboloko. you become another Oh, bird, komi lion. or you become a lion. Eh, alléluia. Oyo ba religion mususu. Some other religions, Oh, no soko kufi na Afrique. if you die in Africa, Oko futu muka. O lamuka stopo bota malisusu. you will wake up Ok, bota makuna na Asie. and you'll be Ok, bota na Amérique du Nord. or you Na Amérique du South Sud. America. Eh, alléluia. Donc, na kalikambo liwa. In things of them, Religion likambo na yango. every religion has its own. Yango na air moko. That's why sometimes Donc, on va mettre religion. we say Mais en religion, réalité, but in reality, quand on est chrétien, to be a et Christian ça pas religion. is not, Mais quand on est chrétien, but to be et ça esprit de Dieu na katina. a spirit of God. Cet esprit nous a dirigé. The spirit of God. Amen, amen, amen. Donc, tout ce monde a été, We see that liwa il faut intervenir death has intervened à cause de la désobéissance. because of disobedience. Et tant liwa intervenir, And when death has après intervened, liwa ya nzoto, after death of the body, makambo so ezali. some other things come. Combien de personnes How many people basé na confusion likambo ya liwa? have the confusions of death? Combien de personnes? How many people? Alléluia. Nzambe azwa lokumu. May God be praised. Donc Nzambe azalaki na raison. God had a reason Atia biso amour na kati. to put the love inside of us. Premièrement mpona kolinga ye Nzambe. First to love Po ete ye moko aza amour alingi biso na bolingo na ye. because He is the love. Asali biso na bolingo na ye. He made us in His Azwi love, mpe apesi biso image na ye. and He has given us His Siko love. ntango apesi biso amour wana, And when He gave us that eza love, mpo tokangama na ye. it's for us to stay with Him, Tofandisi na mitema na biso totambola ne elongo. for us to stay with Him and walk with Him. Mais sikoyo ntango amour wana epa Adam na Eve, But the love of Adam ememeli bango rébellion. brought them rebellion. Alléluia. Amour ememeli rébellion te liboso ya Nzambe. May love not bring you rebellion. Liberté Nzambe akopesa yo. Freedom that God can Ememeli rébellion te. may it not bring you rebellion. Osala makambo eza contre na Nzambe. To do things that are not of God. Nous sommes libres de choisir. We are free to choose. Yango na moni lelo oyo That's why we see today. bafokisaka moto te ayamba Yesu. They don't force people Mais to, eza na bareligion mosusu but there are some religions baofokise yo oyamba motu na bango. that force you Na makasi nyonso with all strength. soki oza boye te If you're osala mosala oyo te osala eloko you oyo. will not do this, you will I'll not do force that. you. They force you. Soki oboyi batielo bombo okufi. If you say no, they will kill Mais you. biso sikoyo c'est au contraire. For us, it's different. Alléluia. C'est au contraire par la biso. It's different to us. Nzambe aforcaka motu te. God doesn't force anyone. Yango wana mikolo ya église That's why to come to moye church, baforce moto eza te. there's no way to force Me you, bakoteya yo, but they will preach. bakoexplike yo. They will tell you. Tala omoni Moïse You see Moses, ntango alingaka akufa when Moses wanted to abandi die, orapele bana Israele he was reminded the mibeko ya Nzambe the po Lord, azoyeba na ye te because he knew ngai naosukala nga awa that I will end na well. kontinue na bino te nakota na mboka Kana. I will not continue. Sikoyo abandi korapele bango He was reminded. makambo ebele arapelaki bango. He reminded them a lot. Moïse alobi na bango boye Moses said, na présente devant bino I've sent Des myself choses. upon you two things, la vie et la mort. the life and death. Mais apesi bango conseil But he gave him nalobi advice. bopona vie I said, choose afin que life bozala bien na bana na bino. so that you can be good with Mais your soki children. boponi liwa But if you choose death, bokosouffrir. you will suffer. Mboka na bookende bosala boye. The country that you are going to, you will suffer. Alléluia. C'est ce qui se fait aujourd'hui. That's what happens today. Liloba Nzambe ezoteya mafrili. The word of God is being preached free. Nzambe aforcesa moto te. God doesn't force anyone. Cet esprit aforce moto te. God doesn't force Mais anyone. azosenga kaka azoloba malembe. But he's just saying, Bongola slowly, motema. repent. Tant ekomi mokuse. Time is come. Bongola motema. Repent Yaka epa na Nzambe. and come closer to Afin God kozwa bomoi. so that you can be free. Alléluia. En effet, la mort physique, Physical death eza part ya vie ya moto. is a part of someone's life. Moko taka okima mort No physique. one can run away from physical death. Alléluia. Moko te. No one. Ata oteya komataka likolo. Even if you go up, Omati mpena 2 mètres oteya bato. you go 2 meters. Na mpe na mona moto abongo te. I haven't been like Po that. toza bato. We Alléluia. are people. Ata ojenaka ndenge nini. Even if you fast, Osala ba miracle, osala soki ba nini. you do miracles. Opesa ba offrande. You do. Nana rappelo tithes. yete. I remind you Omoni Lazare. that Lazarus Afuti mokaki. was still. Mais lelo Lazare aza su te. But today Lazarus Ntango is ntango not afuti here. mokaki. When he said, Po tana ekokaki te. because his time Gloire à Nzambe s'est the manifestée. glory of God manifested. Mais après akufaki lisusu. But again, Kino lelo akenda.
till today he Au moins, was. il t'habite dans la Bible. Tabitha who's in the A Bible. foutu mokaki pour na œuvre na ye. Because of his. Mais akufa ki lisusu akenda. But she died. Mutu moko kaka amenasa liwa. Only one person. Ezaki bongo kaka Jésus. is Jesus. Jésus-Christ de Nazareth. Jesus Christ of Nazareth. Biso nyonso tu. All of us, Nzela ya biso our ways eza liwa. is there. Moko tako kima yango. No one can run away. Moko tako pikle. No one. Ozala mutamboni. If you Ozala pauvre. or you're poor, Ozala intelligent. or you're Ozala intelligent, savant. or you're Nzela wana mukitako boya yango. no one can say no to Kwa that eza mort physique. because it's physical more. Esengeli ya It needs to come afin qu'on passe na côté mususu. so that you can go to another place. Alléluia. Esengeli wa eya. Death needs to come. Ndenge lobaka awa nete. As we say here, Afin que mwana nzambe moko as a child of God, asepela. needs to be happy. Po soki liwa yete. Because if death Moyo doesn't kota come, ya bakonzi na nzambe ezala te. you can't go to Soki liwa yete. if death doesn't come, Moyo nzambe fute kozala te. God cannot Eza porte ya bénédiction. is the door Mpona moto nyonso ozondima nzambe. for everybody. Oyo atosaka nzambe. Nabenga bango bénédiction. I call it a blessing. Alléluia. Eza bénédiction. Po oyebe esika ozokende. It's a blessing because Na Ecclésiaste 12:1. in Ecclesiastes 12, Kino na suka. until the end, Otema nga nyonso. you will read the whole. Kuna Bible ezoloba ete Then the Bible will say, jeune homme. young Biso tozali ba jeune homme, ba jeune fille. we were young people. Alléluia. Omoni ntango ozokoza na mokili, ntango ozovivre. When you're in the world, Okosala no nyonso. you can do whatever you want. Okosala nyonso. You can do whatever you want. Mais yeba na suka ete nzambe azali. But I know at the end. Sikoyo bazopesa conseil. So now you're giving advice Avant before porte ekangama. the door closes. Omoni porte ya ndako. You see the door. Portail ya lupango. Your Ekofongama toute la journée. it can be open for the Mais ça na air moko fo ekangama. but there's a time that it needs to C'est be ça open. la vie ya mutu. That is the life of someone. Okoko vivre. You can live for Et ça na one air hour. moko. There is a time Vino esengeli ekangama. when your life needs to end. Okoma côté mususu. When you need to be somewhere. Alléluia. Sikoyo Ecclésiaste bazoko expliquer biso. In the classes, that's where Avant tango wana eya. before that time comes. Tango oyo That time, omona mutu te ka accompagner. you won't see anyone. Tango oyo That time, okomona mokili ekomi mbindo, mikolo ekomi ngai. you will see the world. Na nzela wana In that way, ozala kaka yo moko. you will be by yourself. Sikoyo avant tango wana eya. Before that time Oyo comes, molimo just where the spirit, pema oyo nzambe atia. the breath that Tango goes osalaki Adam. where you Avant pema wana elongo ekende. before that Yo time sikoyo goes, bana kotala vie na yo. you look at your life. Banda kobongisa vie. Considérez chemin. Consider your life. Considérez Consider avant tango wana eya. before that time comes. Voilà pourquoi biso ba chrétien That's why tozakala mawa te mpona sujet na yango. we don't Po have toyebi ete toza prêt. because we know that Jésus alobi ete jour pe nuit. Bozala prêt, bo se préparer. you need to prepare. Alléluia. To se préparer. You need to prepare. Liwa physique. Ekoya anytime. It could come anytime. Alléluia. Ekoya anytime. It could come anytime. Okolala pe bolani me olamuki te. You can sleep and Okokende pe na mosala comme mosala te. you could go to work. Ekoya anytime. It could come anytime. Mais esengo eza mpona yo na nga. But happiness Po toza déjà prêt. because we are already Toza ready. we are already ready Mpona kopase état wana. to pass that time. Alléluia. Amen, amen, amen. Totaka Ecclésiaste na ndako. We will read it. Je vois ton succès dans la mort spirituelle. Then you will end in spirit. Après, nous allons continuer. Alléluia. Nani mokonzi. Alors, mort physique. Physical death, Faut te passer côté mususu. to go somewhere else. Alléluia. Côté na nzoto moko eza kitoko. In that place that is very Mboka moto kokende. the country Mboka moko danser. is very nice. Kitoko. Very nice. Alléluia. Ezeke tokende. Siko pona kokende sike toleka na mort To physique. go, we need to. Siko mort spirituelle eza ndeni. What is spiritual death? Mort spirituelle. Spiritual death, Batebele bayebaka ngo te. a lot of people don't know it. Amen. Batebele bayebaka ngo te. Mort spirituelle. Spiritual death. Batebele bazovivre na monde oyo. A lot of people live in this world. Ya yebi kaka nalia na mela. They know that I drink. Tango liwebo ya na kenanga. What's that called? I will go. Alléluia. Toyokaka te meme bamusicien bayemba. Even some musicians say it. Okopekisanga kopo etika na mela. Eske kuna. Kopo ezalaka. Alléluia. Nami mela kopo akuna kopo ezate. I need to drink more than Eske ayemaka mweleka akuna. you. They know what goes on. Alléluia. Mort spirituel batebele baignoraka ngo. Spiritual death, a lot of people ignore it. Batebele bazoyemba. A lot of people sing it, Mais au juste bazoyeba te makambo bazoloba. but they don't know what they're talking about. Batebele bazoprophétiser na bavi na bango moko. A lot of people prophesize it. Muso oyemba. Someone else Moto na moto kuna meme tozosika te. fire is Eh? not better. Siko wana ezali lifelo te.
that not in hell. Amen. Monte epela metozo zika te. Azo prophétiser. They are prophesying. Na lifelo. Hell. Mais ce qu'on peut me dimisa. But for us to come out, Azo kokokati. they can't. Tika na sakana. Let me play. Na sa nyos na lingi. Let me do whatever I want. Po soki na kufi Because when I die, esili. it's over. Ozoyi bateke kuna fi muso ezali après la mort. You don't know that there's another life after death. Mort spirituelle. Spiritual life. Alléluia. Nyonso esungaka na nzoto te na mort physique te. Not everything ends with De physical. l'autre côté aussi. At the other end, Eza na makambo so ekoleka. there is something else that will Amen, amen, amen. Donc, esengeli bana nzambe bayeba makambo oyo baignore yango te. Children of God need to not ignore this. Bamosusu bayebi. They know, Mais tellement bapesi bakaba bomoi na bango. but they brought their whole lives. Bakaba bomoi na bango na basuccès. They gave their lives Na mbongo na makambo ebele. money. C'est ainsi que bazo ko ignorer. That's how they've ignored it. Bazo sala ko tobengaka humour. They took it, they call it. Oyebi humour ndenge ezalaka. Do you know what? How Makambo it eza réalité. is? It's reality. Ozo sala ngo joke. But you're making it a joke. Ozo sala comme si ezisaka te. You're making it as if Mais au juste oyebi ete but you know makambo wana eza ko exister. it exists. Humour. Alléluia. Amen. Humour. Sikoyo bako travailler The work po ba envoûter bato. to Bako travailler the work po balongola bato na présence ya Nzambe. to bring people away from the presence Objectif of na God. ngo eza nini? What's the objective? Objectif eza te po bakufa bango moko te. So that they don't die. Bakende na moto bango moko te. So that they don't go to fire. Alléluia. Amen. Yango bakosalela makambo ya Nzambe humour. That's why they do things of God. Mort spirituelle. Spiritual death, Eza mort oyo it's a death. molimo ya moto ezokufa. The spirit of a person is dying. Amen. Amen. Molimo ya moto ezokufa. The spirit of a person. Mais nga azoglorifie Nzambe, But whoever is glorifying God, ye azopermettre biso toyeba maloba na ye. they are permitting us Toyeba vérité afin que tose préparer toujours. so that we Tozoyeba ete vie ezaka na oyo toza na yango te. that life is not only what Mais après la mort, eza na mosala mosusu, vie mosusu ekoya. but after death. There Na Luc 12, 9 or 12. Bible ezoloba na moto moko ya mbongo. The Bible says you should know. Bible eloba ete tata wana azali na mbongo na ebele. Azalaki bilanga efutaki mingi. They were paid a lot. Mpo na moto ayebaki na ye teke vie mosusu ezali so akufi. Because that person knew that there wasn't. Tala ignorance. Alléluia. Ye ntango azoraisonne ete When death came, bilanga nanga epesi ebele molimo nanga fanda nie okolia. be calm. Azalaki na connaissance teke après la mort. They didn't know that after Eza na vie mosusu eza kuna. there's another life. Bible elobi ntango akufaki, The Bible said when he died, ntango bakundi ye, when they buried him, amonaka boye ange aye kozwa ye, azalaki surpris. he was surprised Babi, that oh. the angel came. Likambo nini boye? He said, what is this? Ngasi nakufi. I'm already dead. Nini susu alobi te? He said, no. Wana ezalaki première mort. That was the first death. Alléluia. Ezalaki mort physique. It was a physical death. Spirituelle, mort spirituelle mpe ezali. The spiritual death is also. Alléluia. Mort spirituelle Spiritual death ezoya is coming ntango moto akabwani na Nzambe. when someone is split with God. Amen. Amen. Ntango okabwani na Nzambe. When you split with God. C'est ainsi que mort spirituelle ezoya. That's when Mort spirituelle, objectif nango ezali the objective of spiritual death is kokamba bato nyonso to baseseparaki na Nzambe. to leave people who have separated. Po ete Nzambe nde aza source ya vie. God is the source of life. Nzambe nde moto akreye biso. God created us Tosattache na ye. to attack. Sikoyo na première mort ya physique, The first death, moto ntango aboyi Nzambe, when God went automatiquement na mort spirituelle epaza moto ya kokufa. in the spiritual death, there are people who are dying. Alléluia. Amen. Mort spirituelle. Spiritual death. Eza mort moko eza très dangereux. It's a word that is very. Alléluia. Voilà pourquoi, That's why tant que nous vivre, when we live in, nous sommes capables de mort we spirituelle. are capable of going. Tant que nous paiement, When we are, nous sommes capables de s'échapper. we are capable. Alléluia. Amen. Oyebi mbolo koso ba Hollande pas lion bien pas ya nyama mususu. If an animal being, Azalaka tout fois kima. they do whatever they need. Akosauter akopesa force na ye nyonso They will use all their force afin ka échapper. so that they can. Eza lokola nyama oyo aza na kati ya filet bakangi ye. It's like an animal. Mais okuta ya nyama azosauter. Where they will see the Donc animal. aza na running. espoir ete nakoko sauter na longwana filet oyo ekangi nga na motango oyo ekangi They nga. have the hope to run C'est away. ainsi que biso bato na se ya moi awa. That's what will make them have to Ntango do. tozovivre nani, When we're living first, toza capable ya koséchapper we are able na liwa oyo ya to molimo. run away from the spirit. Ntango tozopema nani, When we are breathing, capacité ezali there's a capacity mpo toza na vie, because we toza na are makoki, we have
the Dans la free will, wana kati na biso. we have to step up Kolongwa na mabe kokima mabe. and to run away from bad. Bolingo wana ezali na kati na biso. There's that love inside. Liberté wana ezali ya kochoisir. Tangu tozala na pema. When Tangu liwa ya physique eye nanu te. when the physical death has Tozala makasi ya kokima. we have strength. Liwa oyo eza bongo spirituel. The death that is spiritual. Alléluia. Na liwa spirituel, The spiritual death. tangu takabwa ina nzambe. When someone separates, Tozala na deux choses. we have two Deux things, maîtres. two mouths, Deux nzela. two ways Oyo tokokolanda. that we can follow. Sikotango nyonso okabwa ina nzambe. Every time you split from God, Etika na nzela moko. there's one way. Automatiquement ozala kaka nzela wana. You win that way. Nzela ya mabe ya moyini Satan. The bad ways. Alléluia. Tozala na deux nzela. There are two ways. Soki ose séparé na nzambe, If you separate with God, c'est que olingi nzela mosusu. that means you want another way. Tozala na deux places tokokende. You have two places you Ntango ose séparé na nzambe, when you separate. c'est que ozokende kote mosusu. It is like you went- Mais kote wana ozokende, But that place where puisque ose séparé na nzambe, eza kote na yo te. it's not your Yango nzambe apesi biso free will, la liberté de choisir. Esika nesenge tokende. where to go. Alléluia. Mai na miso. Ntango so omona miso nanga mai te, me na motema nanga mai ezobima. Even if you don't see to the eye, Alléluia. Po tozala na temps. we have time. Amen. Tozala na liberté ya kochoisir nanu awa, Freedom to choose afin que tochape la mort physique. so that we can run Deux places, l'ifelo na lola. two places. Heaven. Soki nyonso séparé na nzambe awa, If you are separated from God here, ntango nano liwa physique nano eye te, oyo ya liwa liboso nano eye te. it doesn't come yet. So séparé na nzambe, If you've already c'est qu'automatiquement oza na kati ya mort spirituelle. that means already you're in it. Alléluia. Les présents, Present eza opportunité is an opportunity. po tobongisa ba vie. Amen, amen, amen. Qui est le roi des rois? Qui est le Seigneur des seigneurs? Tobeteli Yesu maboko. Gloire à Jésus. Bate bale baso ko ignorer. A lot of people ignore Mais it, liwa molimo ezali. but the spirit is there.